Sangalo Funduna kati entourage RDC artiste Lo tempo vinto Mobali na bala ndumba molaso Asili Sangalo Funduna kati entourage Atana latina dedi pamba Bamakangu na yeko wakelanga bambwatela Soba boy Webu soba boy Omana manani Baki zengi na yo Ondima kama posa kimbongo Sambo nganzima ngo Sambo nganzima te Naoloba Naoloba na yo ngomba Papa Naoloba na yo Oko explique ngelote Ozembongo tozembongo Mina box na bango na kutani na mosi Nandolinga na koti Wani busoba boy Toko gangela nga bote na leki Sika saka lo bango zanga na mwa na leki bote kamera Ale qui n'a été aux mbongo oh souffrir kuna puis on souffre c'est de compassion ils ont pas passer c'est le ganga mbongo lo ko on doit faire plein de bilamba pierrot on est lamba on la tore yo baba on dit par-ci par là maman ya lo banane Olivia maman na ki ko ni boyeko na peso parole bana bina yo na tuni caution o ka ba mbongo to sumbango bango ba sulu bile kutukuluba ngwana na zabu na ukumso na resi bien hotel bela bu ya ba mbali zate kwana sana utusaki deje ndo kwana usimba ki deja msatino na pesa ki yo ukena uzana ngo ozusa le loko te uzuduba luba c'est ça la place nanga ngala kuchaje mo merci nazana mabimisa mabele nde ukuchunga pele umona uzutamu ya buyutu katremo mbali njokane ukubela mo amadu sutuke boyuni shute pena ulete ku mo amadu kusala bongo tende vipi waza mwana usimba tena tunywa zila na pesa ki yangu te usimba ki yangu te simba ki yangu okene na ude kende na usimba me kusaje ku mama sina mke okende sama batindoko na boyite na usala na ngangu na ngako boyete vipi waza vuna kende na minito iza makambusu ya kumemisete okupe ku bateke otu bonde usulu ku usimba deje logo uzwa ku pe logo itaringa te kendo sisa makamana nyoso sisa so sisa on na peto 2 jours ne mama et pas la bilo ba kopande te tana mo mbana nda akumu mo sneni donc biloko nyonso mama sasa na uyo kuma na ngo abamba le ngwe mama ita mandepo ekurimo pa bilo basutuna bisu sana lesime ndaka ayende ngini udubiza ngai na sala na ngangu izaka kaende gate ndel bitu boma te ça bon na subu mate déjà la nectation na mo na changer déjà mama si asa mama ko ba bitu na sala ngo na sala kendo sala ngokasi c'est izande melo sala Asa kasi na bumi ya moto na pete 2 journées. Soka Alexa salite. Na sala ngo lobi déjà yo kapela suite tika ya fanda ti obi mapena mwasi bena kumu kali puta oza jeune ya tozo sambela mais o ezasko ka force majeure babiloko no ezali ya yo kasi na ba mama venir ya Londres batindelo biloko ezawa nazo boya pe pour aliko pour na pesi yo okokima ba mama forme ya Genève donne tu yo yo moni Colette ndelo papa honoré mazona mbongo ezama kamnyo sezali yo zala kamike esala makamwa soki osilisi na baki soki asali ko bwana sisi na jula nani mama safi mana biote na sendo mama zala baki na ba prière oui na kukumtia ta mama sababu mama Olivier pesa soka silisi makamwa ya masoka asilisa te nda osui yaya moni liboso zaki pena netation sala na utaki kutu ezaki na tongo na bimi na ututika na utusho ba kolimo boya mère Alik na biso mo boya nene moni kamukendi waza na poto olinga yawa wana mama leki vima na kei kuna na zwi biloko apre na bina lekambala moko pa mimi na kina sala bulu tactique no tinenga na komi na porte bwe maman oki na sima nga pa na tala bwe mo santo bantu tsa vo makelele wana mo esa nini na zonge nango mais c'est pesanga confiance ngate mama de ngape na tena na kulutu pe na pesanga confiance pesa mwana na confiance confiance c'est comme tena so peso confiance mais ngana ya sakana na ite ya sakana te mo mselo ngana za mabalka tanga na mbeli ya de couteau à détracer sala ngo pesanga confiance pe na sala na peso confiance kasi merci kulutu na peso des journées uzama mbali formule chanter tena kutia una mabelete linga mabelete changa na simba mabelete na sani pena biloko je suppose qu'on a biloko tele maka kenda ko emeze ni tazo ya ozo luko rate emeze ntsaya ki na stela kanda mbaye bon batika la bakomo yaka bombe bazonga bombe bali yaka ba couple emeze ni tiboya ki na stela kanda bon stela kanda tu sais non ça la ngomba za petit na yo et sa confiance ngomba makam tout c'est bon ya sala chonde olubi Sofia c'est la benga ki RDC artiste na benga RDC artiste na posa ki na papa malamu soka RDC solo le bakati ngomba obele papa social ngane bwana luba ngombe la
Ah, yo bitela makamwana des fois. On a garanti à parler. Yuka ba c'est bon. Ngai pana binga. Moi ça c'est bon. Ah, tika kota dese na biso bate. Soki asali loko te chauffeur disate tu makambo isa be MDC. Exact. Kulutu ngeka tati. Ah, ya na Kulutu kati walisa. Merci Kulutu. Kenda ka pe déjà que est Ah, dis-toi. Retira ngai. C'est oyo kasango. Ngomba. tu rappelles ça ngo. makamisa ka chololo. osela yana biloko esi mutu mosu osala aza mwana bato te mama kulutu oyebi ere moto oloba biloko mosu aza mwana bato so likambo okanga bato toke baprison maa kuta azaka na mboka ozonga nana mwana mire eza eske ye mpetinge piro asala bon mpo mwa otomebise mokumba mais asesi na yo ozozo boyibi na biloko akutimi te ndeko ozozo bando ozoyiba te Vanda pété, hein? Batapoto soiboyé, vous bougez trop. Non, pas. Je vais accompagner un de mes vieux, Jado Mundele. Ouais, Jado Mundele, Ayaki Aona Kishasa. Je vais accompagner na le on est mozo tonga côté à Kingasani wana. J'ai aimé quand même le projet à bien, la qui a tonga à 3 niveaux naé. Mon vieux Jado Mundele en 3 félicitations. Et ça vraiment une statue va bien. Donc non c'est ça. Mais confort, on a un problème au réseau dérange. Toi tu as un problème, on est là, tous amis coloniaux soir. On va arrêter. Le problème au réseau dérange, et ça révélation au PC connaissance on a la fille. Oui. Oh ou yakokutanga tovani mais tant que baka révélation nous tu pas la c'est Dieu qui a révélé ngala 50 nzambe ta fongola ka misuzu et ça vraiment et déranger nga comment déjà pas moto esprit des morts et déranger nga vraiment bon tu as raison hein bah Zuma tu vois au moins l'espace qui sépare ma belle na ma pata, cet espace-là, firmament, c'est le monde des esprits. Et cet espace où la décision est mara, mais l'accomplissement dans ce que ça ma belle. Dans cet espace, il y a des anges en mission. Quand je parle des anges, donc ça n'y a pas de Satan. Parce que les démons ne sont que des anges déchus. Alors, bazaka en mission. Bazo sala musala. Et quand ça na mutu mongo mona spirituellement basi babomaki. Et ces anges là ba démon wana ba tika na musala ka moko na monde baza baba na kosa musala moko ko inciter mutu wana tia que le se trouver na likamoko ebomi. Ndoko sutuka mutu ala muka ikaka boye likama mukia bandi ko swana tie ake ko bundisa ba beti nzeta kwei mutakufi ba famille wana ba bomande ko na biso menzoka spirituellement parlant la personne dans le monde des esprits parce que ba bomai banakala et les démons qui étaient en mission de ba tindikaki. Mais il y a également des anges de Dieu dans le même monde là des esprits qui sont là pour na kotala bato nzamba destiné pour ba sauver. Mais diable a zonga même bango na libebi. Bango pe basala ka musala osani. Ya ko longola bango na ba danger. Ba demon ba nya kende boye tam susa kende komi boma asala boye. Mais ba ko tinda yesika moko non moni mukolo wana. Dieu a voulu que connaissance na yo ayawa. Yo moni kaka grand frère, tokutana ina ye na bengisa kiye. Mais ça ba réalité mo spirituelle. Dieu a fait que yo kutana ye obenga ina ndaku ngai na ya pour na mona afin que tu trouver solution. Ko banga nezani. Grand frère, merci d'abord. Merci Nandenge au Pessinga. Éclaircissement et message au Tchoué Bissanga. Mais sauf que Kobang n'a mingi, ça c'est parce que j'aime beaucoup la fille. Yo. Oui, nazo compter na ye. Azala proposante. Zuma yo y a qui pour la projet, monsieur s'il te plaît. Mais mon frère. Grand frère. Oui, que liwe et moi snanga et où t'as toujours un message au Pessa. Oui. Quand j'étais en France, on s'est réveillé le matin. Au Benginga, oui, ainsi dit l'Éternel. Bobi matin, message et ni boy. À Tosarate et à Bimaka, Lelo a salaka accident, moto que ça dit ton nom ya kufa. Et ça même message, où il aussi copé sa sous.
et pas la fille à proposante sanga. Grand frère, Oza Yaya Nanga Moko. Je compte beaucoup sur vous parce que nabenga kayo or nanga, nabenga ko ngolu parce que batulo kwa bino la ba famille belé baate. Yoza quoi David Alibota nanga. C'est-à-dire moi je suis fier de vous. Il dit bien que autant moi un message Zuma, tu dois pas faire ça, tu dois pas faire ça. Mais si kana ebisa au vérité, la fille n'a monaka kala avant de voyager. Oui, oui, na monaka kala avant de voyager. Sauf que oui, le qu'on a déjà prêt ba makambu ya ba voyage, kota boy. C'est que vous bana déjà relation na bino. Et relation to banda qui ont mais ezo qui vraiment tenté. Parce que makambu voyage qui kota a kende le bin ambassade de répondre, le bi kende répondre to zo qui vraiment tenté et directement na qui au voyager. Ko comme na na poto ba réalité on a côté un grand frère. Peut-être et ça vraiment un peu difficile mais banda ko tangelo a et bandeza et go so ta une semaine mais aux très capital na osenga na yo grand frère au ça quelque chose pour la fille si il s'agit même ba jeune il y a 21 jours ou bino baba 31 jours moi je vais le faire ngai na ko karata jeune ya jour moté pour la fille je vais le faire mais grand frère ils monde sur ma 21 jours d'âge je suis obligé de le faire parce que na linga kai so na bombelio c'est que font dans un temps. Allez calme-toi calme-toi mon frère calme-toi écoute la Bible dit ce qui est révélé est condamné. Molio mabe to esprit de mort wana a okende te pour yozumo mais par la prière quand même. A okende parce que tu prier au nom de Jésus. Parce que il n'y a que Jésus. Nde alonga milimo nyonso mabe Bible lobi a dépouiller bango a livrer bango en spectacle. Moi je ne vais pas te demander de jeûner. Naïpsa qui la fille comment son nani Nia. Naïpsa qui est clair makabangate azonga to solo. So azongi to solo li ndenge mulimo nzamba ko mema biso soki retraité soki gêné soki pe sur place je vais prier pour elle milimo na okende na mona obenga so vraiment so compter au balayer d'abord la fille elle est pas mal hein c'est une jolie fille ouais c'est une jolie fille yo boya ko balayer kaka ça outi na choc ya mariage na ye il a eu vraiment de problèmes au niveau ya mariage na ye donc mais yo okoboya mwasi mutema no lingi mwasi mais po ba lui azan esprit de mort otika ye so yo bali mwasi so bela malaria oboya jamais je serai toujours là on même hôpital non je serai toujours là mais ndenge mo payer so azan esprit mais moi je compte na Zambie le nom de Jésus na mona bika mo ba contrat onga na zona poto donc yende ni ya aya to kutana to bondela na kombo na Yesu cet esprit molingo mabe azelo kote liboso kombo ya Yesu mazande loko liboso ba kombo mususu oh kombo tata soki mvuluzi o tata ni molingo mabe a eloko ko sala quelque chose mais soki mutu azoke pa ba mvuluzi alokuta wana songi na kaka lobi sikoyo na yepa Yesu akota likambo aussitôt on va invoquer le nom de Jésus aussitôt molingo mabe a okangabisa ka kei pe ni ano wana papa ndongo zo ba kolingi Aza vraiment un joyau, un bijou. Maman, ils ont ma bimbo. Maman présent. Eh, oui, mon quoi, les boss, là, tu sais, c'est dans le parc, quoi. Nous tout qui babe nkombo na na koti no binzambi na kamera na omona na na sendela lela mama olela nga na bisi na bandi kolela to koti na mutuka to komi ko kitaka to koti to kitna batinzenga kota ba fi noko fi moko bima wana mama alo kwa mobali noko ana bandefu na mandefu azana mandefu aza atolote nzoto kasi utale ba lesbienne c'est ça moi bando respecter ngai pour bando tindela Ernest Bido kolenga mbongo via projet d'invité ni ça ba tu basala na prison au moins na moi joyeux anniversaire Martini Mosantum
makambole kimbiso na bola musabino na uti ko réserver place na kingakati tozo fêter anniversaire à Moussantou pour le samedi le 9 mai bayambara batu to fêter anniversaire à Moussantou na kingakati okota tellement nzambe na bolingo na ye na kutani na sénateur à vie Joseph Kabila Kabange maman na moni Joseph mais non maman Olivier Mbependa betali bakuna zelo azwa mobali à 1m80 je te dis maman pas possible et na pesi papa bon pour papa da moi ta maman banana telemaki aleki na moto te maman de na moniete na kititi na sekuna na réserver place pour to ke ne biso nyonso ti kasi to profiter occasion on a ti on peut se Joseph Kabila Mbode simple ngoko na ti bonjour papa bonjour ma fille j'ai des chers de tout maman oui bien que ngaba tout type maman ko kanga photo Kanga photo tokondima bike moi bondima binonga et ya été mais to fêter na kingaka salaka réserver place kuna makamno tuna bimaki tongo nyonso makamno tout service kuna tout gâteau pe à surprise eza kuna maman sala tenue de relax cette jean on a sombela ki on a yela ki wana na basket ponga no kete maman gâteau kuna eza samedi non le samedi faut to ba relax na ba joke ba tenue pe na siko katoleka tout kende maman na koti no sokola make up maman tala moni Joseph Kabila Kabange pon noir kaloko yo mwa soupe yo kamwana ngayo mala yana moyo yo abi ya bongama amuni pia solo fashion man doye bien poza lukute moko ça la raison ça fait la raison moi mutu bo lukute ko na raison mama ke bongama ngape na bonga boye bien ya esengo zungi na famille esengo boye malamu c'est ok kabisa so kingakati on ça m'appelle l'hôtel. Banana banda botuna yo, banda butu. Na botuna yo, o ça na explication moko claire té. Serge ni na lobani. Non, comment moi na kobunga ka boye. Moi na kobunga ka boye et puis 3 jours passés, na ndengo laliawa. De losoki 5e jour yango moi na omona na té et l'autre côté yo mama ozano à l'aise, olamuki na tongo sans inquiétude, osukoli na yo pe ozano à l'aise. Serge. Hein Sylvie? Naza lesti, ndingo mona na vandi bo naza lesti. Naza maman, Serge ba ke naza maman. Nga naza maman Donnel. Naza maman Zobati. Donnel la kimaki tomba ba ni club betenga. Yo mo zo yeba nazo expliquer nazo expliquer yo. So nga na yebi place mon naza te no sani. Hein? No sani no kelukele wapi. Nde naza bona tambola kitambo no yeba te no kende wapi na omonele wapi ma ile zo silanga. Siko on a ndengo lali boye ata grande sœur moka bengi yote ti siko ndengo zabo Serge na bisako ke ba betinga ba betanga lokwa nyama juka ndi ba betanga liko makambu nao osala assemblée bopwani mondo tele makosa assemblée ndi ma onga na oloba yo yebi yango te lokoza innocent Serge tika mo fotika lelo nde mukolo tunela nga ba beta onini mwana ya teshunga na kimanga ndako kuna na yakana explica ka ote oyaka wapi mais kasi bosko pour yebisa mbeteli ngali solo lobi na butini ba betaki yo mona ngande na yela kiti ndisale mwana soma bimi akimi na tambo na luki mwana il faut notika na yana na pe mananu Sylvie na komi na ba situation oyeza yo tikana makuni zanga na ngati ke roli kuma ouais, c'est pas. Ça dit coucou, mais. Pour y bien goûter. Serge. On soit peine à nani on gambe nangai. Sina limbi. Allô? Oui? La police? Wapi? Dozana Luana? Non. Donnel? Zop. Oui, ma maman Donnel. L'accent. Et ça, la police là. Oui.
Ouais, je suis son père. Boza wapi. Ok, papa, j'arrive tout de suite. Tu as maman ici, quoi. Ok, papa, c'est la adresse. Ça va, catch. Ça mon pas, ça mon tout c'est ce chocolat là. Comme il n'a papa. T'es là t'as que chocolat c'est tout qui n'était. Moi nous autres n'a pas eu. Landanga. Elamba nelamba. Yawe mabanza. Nanga mingo si c'est rotina suka. Yawe mabanza garçon noir na Istanbul. Babi drapeau ya Istanbul hein. Babi avant hymne national et bêta ce qui a l'équité hymne national à Istanbul et bêta. Aïe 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 suka makam. Bonne. Là va bien Angola Nzambe sa grâce ça va. Ah mais yo boy ko zo ba kolina ngati. Yo boy ko zo ba kolina nga et pas Sarah Motela hérité wax na Waterloo. Boyebi si Sarah nini ke ba kolie se koki me ya mosantu yi. Eh yawe mabanda tika na pazela kana passion mosantu. Po yanga ba koli o boy ko zo pas Sarah Motela me ya mosantu yo ye na ma be. Dela la passion. Aboya za chambre na zo chanter. C'est bon, c'est pédé. Parce que on est là bien le bateau. Parce que là on voyager, on s'est dit kaka somme pierre et pas mon mutambo matikala ha moko. Bruno Lubika mbongo ya propre ndembo. Oui, c'est quand on avait Bruno Lubika ke apesa yo ba biloko maman. Ba robe bazin ya maman pour ya zaki na oyo. Akenda osesa ba kolio na pe ya maman za ozwi kaka tant osala na kolio no chelinga pete. Non, toutefois, on peut son numéro Bruno Lubika. On a fait son numéro, on a eu le recommandé au salut de Kaka, message sur WhatsApp, ou c'est de la part à Mimeka. Ah oui, non. Tokos. Nena linga pas possible lundi matin. Mais pourquoi tu as refusé qu'on puisse te donner à manger? Bon, je suis sûr. Oh, est-ce que ce que tu me dis là, c'est sérieux? Est-ce que vous senti humeur na yo vraiment ils a bien été. Nous en a besoin, vous allez vraiment très à l'aise. Naza mutwe, nana mutema. Et ça la passe. Donc bien avant on a problème d'union sur naza nango donc naza na à l'aise mbala moko. C'est voilà on s'assemble. Merci beaucoup. Nia, si je t'appelais ici, c'est vraiment pour te dire que oui. Makambo na zunga na bimisa monoko nanga, je suis vraiment assuré. Nga kolongwa na France kokikoya awa na Kinshasa ezali pona ba bleti. Na ye kotonga flat moko te. Na ye kotika don na église te. Mais je suis venu chercher et c'est comme mon thème nanga ilaka. Après pas temps de souffrance on a passé, après pas temps de souffrance, il y a Oazaki Pembe nanga nzamba zuye et je peux pas rester comme ça, je suis encore trop jeune. On a vendu na ipsi nzambe. On a besoin comme aventurier te après le roi mwasi nanga. Conduire nga na mutu oyo okompesa nga posa na ye. Directement na musala nanga na sengi congé ya na koti demande nanga na sengi congé na musala il faut na kita vraiment kingi.
kokitana na kini première raconte parce que na senga ki même pas ensemble moi si okutanitanga na ye mutu liboso eza mwasi oyo ako remplacer mwasi on a bandoli et on a vendu les jours là na otambola na balabala na kutana mwasi la femme qu'il fallait à la place qu'il faut une très belle créature or ya vinanga esengo ona bungisaka kala mena zongisi on a facilité et ça yo mwasi oui Nia c'est vraiment toi Nia naza vraiment assuré naza vraiment la besoin de balai je t'avais déjà expliqué où nous sommes les na poto nous avons besoin de deux ans maman bana oui. Je te connais pas aujourd'hui. Moi je ne peux pas te laisser aux attentes parce que je ne te connais pas aujourd'hui. Naïbaki au bandakala avant ngana kende poto. Regarde-moi s'il te plaît. Tu sais combien moi je t'aime beaucoup. Oyebi makamuni ongana prometa yo avant ngana kende poto. J'ai déjà parlé avec mes amis. Au bas au zélo on m'a beaucoup offert. Oui. J'ai déjà parlé avec mon grand frère. Moi aussi, là, m'a beaucoup offert. Nia, vraiment, je t'aime beaucoup. Nia, tu es tout pour moi. Pesanga chance à Souka. Je sais que oui, tu es tellement choqué. N'abi que place aux acquis, aux uba déception en dengue. Mais moi, je te promets. Moi, je te promets que oui, au Kozara, m'a beaucoup aimé malam. Regarde-moi. On ne se connaît pas aujourd'hui, on se connaît depuis longtemps. Et ça va réalité, n'a pas destin à vie de peut-être qu'il y a quelque chose. Mais Nzambe yemoka lingi yo zwa problème, n'a pas zwa problème, tout kuta na susu. Ça dit notre amour. C'est ça qui est très important. Ok, non peut Dubaï, ba Chine, non ba Turquie, au Kindaka, au Tchembo, on a sac, ce qui peut nous ça ba délire, nous qui peut ba délire, nous de sala wana, ce que yo, ba tu me soupé na ba famille, na ba vandi ba kamité ma passi, ya bango moi na za bien té. Hein, on se sentir nous vraiment à l'aise, hein. Aux a ma culpabiliser ne lo mon côté. Hein, on nous vraiment à l'aise. Au voyager na yo milo au matin au Dubaï, OK non Chine, biko na yo tangi ba mbongo no ba liesse belo OK na banque, ou déposer mon. Non pas clair na zo comprendre oté. Qu'est-ce que c'est? Maman, ti via Piro za bena na prison ti lelo. Ya bino mona musanto sa bimiti. Oh. Maman, ti Piro va na prison mais lo nyongo mabe Piro salaki. Toi taki bolingo ya bana mibale ba sangani ba kuta loko ba adolescent, ba sangani ba lingani na bango erreur et commettre nango et c'est lelo ni nesila ati. Oui, on a un problème en tout. Maman, on a un problème en tout, je te dis vrai. So bolingi ngana bino to vanda bien, il faut Piro za la liberté. Mais l'état te kangi Piro ngam kangi. Maman, yo za na droit ya ko kene ko yebisa na l'état que mwana na nga pas za fautif pour akenda ki yemo na propre volonté na pas garçon wana. Piro kanga mo sento na makasi. Mo sento ki ozwa zemi na moko na mayele na mukie andimi mo bala kate ba trompe andimi ko mama
Maman, na lingi na maman ngana zoba te bino nde boba zoba. Mutu na one c'est maman na yaka bolobani. Intérêt moi na bino boole la kati. Si moi na bino ya bimi di banda te, si ko ndoko Pierrot, pour ngana bino to fifa bien fana mo na Pierrot di banda. Pierrot yo sani. Maman, Pierrot fa fifa ne mo santo vi. Ah bima te. Maman, aka pona nga bima te. Ako bima. Yo te so kenda bima te. Comment bimisa? Pierrot. Kenda bimisa yo so za kwa maman non kende. Maman non kende ko témoigner. Non, on a témoin qui ngala yebi so perdre mutu ce pas ngela mba blé ok na soirée ya mumte zo sale ndenge wana ngana yebite boto na soirée blé kebino bolati blé mama yaya to bana kamuno ya Pierrot mosato la tabenga la table et tali biso pour mes ate entre noko na mwana tangu tso tata mo se soit zo ki mama lexo ya nango ya Pierrot yaka muta telemela muta liboso za kaye c'est quoi le lolo baké Pierrot abima bon mande muta mimi mutu wana esale sou akobima te alors tu Pierrot wana na ndoto c'est que l'autre n'a ndoto mon centre bavandi na chambre na monika muntu moko surtout ki abimi nga ko nayebelo abimi no ki makelele na ya o Pierrot abima prison non et mais que changer ka face mba monte azui bandi mususu a commis pour Pierrot non surtout le baki que Pierrot a périgé prison na eti tina suka oui dit sans pamba ko to lukane na opima na la ndé mimi siko boake wa to bil banda boake wa kwa boake pa Pierrot non gandi voilà ventiri aba nga pe o lala no pongi na lala pongi te po Pierrot na prison nga na okanisa olie ovanda awa ndenge ovandi olukata ate pa ndeko na bino moko okende ovanda mwana esi amonani merci vraiment na maman Marie Tumba de Londres merci na maman Marie Claire Bukasa parce que soyi bango bayedaki te et puis on dirait qu'à Makila maman Marie Claire Bukasa akutani na mwana na nzela ye mtazaye na visite awa ayoki mwana oloba anglais si abinon faut luka la police et bongo soki bango te olingo monde la mwana so batutaki mwana na nini na entrée Serge bonjour eh maman na nzabe yes je ne comprends te donc bozonga ni lisusu yango makambo na oyebisa ye awa oh mwana esi amonani aluka plaza ate pa ndeko na ye moko akende ovanda nanu nga moko nayebi ndenge nini na koarrange makambo yango eloko okuti biso toosolola awa akende na bosiko do alalaki awa asalangaki awa mpona koluka mwana leo ya Serge ata yo moko ozokanisa nini non il faut nakanisa mwasi na mobali bakola place moko te nakanisi oyo nakokanisa Serge sivi yoka na soni na yo moko non vraiment bamakambo ezalaki nano ebele ndenge tosaki place wana il faut kokata déjà bon yo na ya Serge ozokata kaka singa Serge nobenga yo omoni nga leo so na baproblème na famille nanga eza pona yo ezanga te eza pona yo moko pona nga moko Serge soki yo nde kozali na Afrique du Sud oyebisanga makambo ozalaka bino bokesa nde naotala bino boye nde naotala na bambana na kwai na kufi Serge oyebinga bien oloba et après nabima te obima te ntango oyoko bikotisa libala ça va soki yo obima te da Silva nga na ovande pa na omikolo mais oui faut okotile pe ndako to obimisi fa te ndako yo otikali awa nga na ovande pa na omikolo kozwa tracteur boni tingama makasi kokana mobali ozala posa nzoto makasi koluka mobali partout ekolanda eti awa nga na bwaka opesa depuis oyo ogangaganga omoni eske na sina kipe nga na okipe mpona ndi tofanda awa serge mobali nanga nga aloba na vi na ngai nabota kana mobali moko bana nyonso donc nde nabota ne Donel yebaka libumu nyonso bano batikala ata ba 1000 baosile pa na ye mais kasi vande pa na donner ya bubalo ya bubala
Serge yo tolo balanga boy. Oui. Serge yo tolo balanga boy. Eh non kende ni par ailleurs. Omone no bandi wana kendo balanga. Ngana za awa. So po so balanga okyo balanga ngana bandi awa. Eh c'est ngana fa kete. Si ça makamu nyonso ezalaki. Mais c'est pour ça la choix pour les problèmes makasi ngana comprendre yo te. Oh, ce que ça ni ezui ni, ce que ça ezui mbalama ko. Pour ça la choix camouflage mo boye, a ya lali obika azoso ngalelo. Camouflage exact parce que même à Lalia, je ne couche pas avec elle. Bon, no, kuta boy. Na bisa na so pas leki na yo. Yo la leki na ngana bisa leki na moitié. Boni boko le bon pe na français. Je ne couche pas avec elle. Sûr? O sai ça ba j'écoute tout na pour na place okité. O ki famille mama ba wa ki singa. Ya José ya ndeko mo ka na la France. Yé porte qui sont ngula ba tata mo so abenga nga. Donner à za bona place okité. Mais si vous faites ça, na tu ko kama makasi nde wana. Tu comprends ma casse de ndoko ese ko nganga bongote na ono ba kosa ya nanga viro bo nga bo menye bo bo misae baba seme ki baba kamsanga obima we na ope o semela mama ndeko na zo semela te kuyo sende mobulu o so ko se présenter ba mobali fois so fele ba pese yo mbongote bazo so ko fele tous les jours na mi ta la serge na iso boy noko moko na tika na chef to quoi yebe asabwa kininga. Vous comprenez? Atindi malabakula ya poto. Akoma noko na madame Koni. Akoma noko na madame Koni. Loka babwa kiso koma ke chef to kwa za noko na bino. Oh, nga ba so ba noko na ba RDC artiste ba noko na etaliu. Oya noko ba mnote ka okota nga ya munene makasi o mundo ko mkotula. Ya ko ko kinga mela ya sha yo munene, ye munene bo sani. Baba na kuta moko za munene moko za. Merci for tala nga so. Non, to na sonité, oza bien makasi. Na kabanda likolo tina sena na bassin koka. Na na makolo koka mabele koka comme ça besoin na lu. Bien makasi. Yo na lingolu ka mobile mo ya moi taille pour ça couple concordance. Na nini to balé minene na olinga bongo te. Ngaka Serge. Ah bon? Ya linga pasa ki minene. Mama bo batebele ba kotonta mzimbe okazaka ndebiso toza tozolo baka sondeni. Mwana na kosite. Akosite. Akendaki. Et puis muta confirma ngo finga yango penza pona ndima. Eza vie kita malanda. Oh Hollande. Bobi keza kishasa. Nda kutana ngomba. Mwana na ngomba na ba connaissance nzoka ba yebani. Oh. Nga kuna otu yebe na vie kita malanda ndeni. Yenda memiye atiketi libosa ba mimi. Wana kutia prompte akoti asali. Asali. Nga azaki na mimi. Moi na tendresse. Mimi ya matata lekinanga. Kulutu. Piro souffrité. Eza na pavillon ni ngabi oh. Ngabi na se lokolo na ebite ngabi oh. Mimi ya matata wana. A gifre. Yenda wana gifre. Abanga ratema tema nda na biso so na gifre. Kulutu. Aya bino zakite. Ngabi nini? Eza nini mimi? Ofinga biso. Oye ofinga biso. Yo mwana mpoli wana benga yaya. Mimi. Yo Olivia, uta makamusute oza yana ngai. Gabi mimi. Oza yana ngai. No linga pira nyoko mate. Fami mubato bebani. Oh, sunga ko muluka na ndia bilembo nde kuluta lobaka te. Ata ba bilembo c'est bilembo c'est simbi. Kutu sko passe ezake kutu abaki fakiza nde mama bango. Ah, c'est une de Mimi. Maman bon descend mbongo, il descend moi dire. Moi dire kuna la prison. Pour misate. Muta musoki boti bozo zira nane mukuchu, webi mukuchu. Biso to dia ka mukuchu zira na mboka bibi mukuchu. Mais siko bomoni moi pour mo ya basani. To yandule ka to tumbia to di jaka ni bango ni bazaba mikuchu. Ezande boy. Lukula ezande ju mimi. Binga ya yalo. Aya yo bingi aya kutana ngai nakusala bazeste moko lukule kumi bongo nakusala bazeste moko loko nakusala ne ya ke prison tutindi ya ke prison ngamu tire makamna no sala wani tarbino te tano sama kamana yake tano ya uzunga na ye na sima kuyo ane ba udibere nani Pierrot za dibere petit makasi te na facilité na facilité yo nyoto tu facilité aza dibere c'est nécessaire. On est nécessaire na mbuka bazulu kanga bili mukatande na vanda ka. So yaki tito to suka wapi. So na yite bulibu mzembongo. Ebela 15 ans d'absence. 15 ans d'absence. 15 ans d'absence to leli. Ah, yo kwami. Lo so asila kate. Na chufu. Kulutu. Yo kwami.
la éviter maman nanga. Eh, faut vendre dans ngwende na mako. Na peso merci. Merci na tomboli kwa mutu. Nataka dona nataka tini sani umema na mutu na mutu. Kele mona tipo ite baba kulutu. Na moni nanga na nute. Mena na kondima. Ozo ndimina ngate na kondima. Mimi. Mwana akitaka na pasi. Akiti. Tala. Non là il va que nous vendre bu mona déjà pero na kati. Ngondo mbasi. No bana ngai. Pero no sande ni. Haya na ye. Ngondo mbasi. Ai tikari butiki la nganya tunga mtra. Na pero zade. Kwana ngana mo déjà présence ya pero. Nade jilotendo abengi TGV. Abi Pierrot turbo bende matoye. Yo il faut ça nécessaire. Na sidindo aleli. Bomoni Olivia. Dikolo nzambe la sena. Ozaleka yo. Mama biso. Ya mukona mandano bo biti za ba para na tuna ngana ta parasite. Mama kulu tukulondra te. Beka bongo kaka mtikaka na loba kaka. Zabuti ko déjà na zadi wa Pierrot azobima déjà donc tout ça na déjà tikali. Ça zina ngai. Déjà ngai mandeko. Na mona si Nasili ndaolela. Akoya lela kadi papa. Ozila. Uri balanga mama soku yakite, soku yote. Nzambe ka salaka ya. Umela. Amena umi. Umela. Na ngwendela yo. Tala makamu. Kutu loso sima nzete mona bakoza la mamele ngi. Nga simba libende nzete buka na papa. Simba libende. Eloko na lina tuna izana ngo kolona na yaki ozala ete mama. Babi nango déplacer. Na déplacer ki na tutaka ba mouvement moko eza inutile mais ezosenga kana sala. Eloko na lina loba eza sentiment ata mutu mosusu beaucoup partager sentiment bakumi bare mais sentiment penza oyo mokulu na ngwali ba. Eloko na lina tuna yo tini ezosaka olinga pero te sentiment pero ezaka te. Mama sentiment pero ezala te vraiment. So yebi ndeni nazo souffrir na motema likolo ya Pierrot te. Maman nalinga mobile nanga je suis capable de faire tout pour na Pierrot za Liban. Je t'aime ma belle. Moi aussi je t'aime. Ça va hein? Dina luba. Kwa Pierrot aza na prison. Lukula ulubi ke uzaka na sentiment ya Pierrot. C'est que loko na zolinga na sala ikusimba. Loko na zolinga na sala ikusimba. Yo, c'est le cas grave. C'est le cas grave. C'est le cas grave. C'est le moka ya petit muke kaka. Na dina sala pata ngo ukende na prison. Uso na tia mabo. Ya, déjà na mo, déjà papier. Déjà papier. Et donc mo ya nini te. Na tutia karabu pour elembo. Tango. Ça nga mo mukusa mama. Déjà na lo déjà papier pamba. T'inquiète. Donc nazotia bonga mona ibide ko nazosala yeza mona moke uzutale mozumona te jumbo neka na sali ici sokukei yebisiye na memele ete komema te omone bilembo na tosala usimbi na maboko usende bile kusaka butu disubi na te bo bien ngate wanya ye bali kusimba yete koyamba pe mutu musute non keno bukena okaka Sali bon, pesi mbote. Bakeka lelo. Ya sali pa ngana. Parce que le vendredi baza pe na visite. Allez nous à la visite. Vendredi la visite. Ko lu bien. Kasi na ko manda kuna zimbo. Ke yo ke no kana opesa na transport. Ah non pas opesa, OK nous ka bui. OK no ka mbala mo. Mba na za prison ko dépasser te. OK kaka opesi mbote, allez sali bilo busa bisous. Tout c'est la mundu boy, allez zumina. Sosoli la bino tranquille. Sosoli ga tranquille. Na mwana le kaskonda kasi yo libo. Bisi ya dimanche Bisi maman ko albert ya mkolo yenga. To ya dimanche. Yese mama kuluta yaki. Na bisi. Bayambi eboye. Opesi mbote. Bana yema. Bisi ya za ye moko te. Yema ya. Ozana ye, yo kozana ye. Moi malamu mimi. Bien. Nini? Nazoloba. Mama kwetu nazoloba na ndenga mabete. Ndenga mabete nini? Nazondima pe kaka po. Na sa musala, yo fana kana. Ko ite, ko sala mwana bato mabete. Unase mabete. Mama osambe ana. Nana munduki na bumi. Ese ngana lobi nini? Natenye poso. Makulu toyebani. Toyebani nani? Toyebani makulu. Mama ona kana tika. Makambo kalotika. Ntika makambo. Nasaka poa, mwana ndikunuka leo msuna sasa ati. Nakusa mabete, yo kasa sasa na bizima. Ngasa na bizima kwanza kuzua kwanza. Mwana batu. Bo aza prison kuna mwana koni. Mwana ndeko na yonde kindumba na ye ememi esika wana.
mon papa n'a pas de problème. Moi, on a des connaissances qui nous peuvent faire ma paix. Bon, par contre, tu vas mettre. Bon, na piero na bango bana baza ba si bango bayeba ki mama bana baza ba border bango tika ka usala ko etwa zo kotela mwana ndeko no pio kaza mabe pio kaza mabe omo mbanda za bonga za biloko za na ntutu soki tubili ili bima akanga abi misete akanga mambo zo loba vraiment oh bato ba ko ko pesa ba mbongo po pio ba kinduma na epese leki bango ba sa kinduma te kinduma za na mu isa sa demand ntutu ndi tindaki merci bon merci bakulaka loyaka nie likamolo kita grave bakulaka loyaka le patriarche kabasele yaka ya Emily Kavira boya na mave mavinga mobali abenganinga na sali likambo te loya nalembi lelo nalingi na loba pasko tudi bayombe RDC artiste sangalo fundu na kati entourage atana latina dedi pamba ba makangu na yeko wakelanga bambwatela na ndako na balabala na mosala na ye etikali se problème kende apesa ye trophée pasko tudi bayombe RDC artiste sangalo fundu na kati entourage atana latina dedi pamba ba makangu na yeko wakelanga bambwatela na ndako na balabala na mosala na ye etikali se problème kende apesa ye trophée nduma molaso asili sangalo fundu na kati entourage atana latina dedi pamba